nazala ki mwana moke na ibete papa simo kimbango azali nde nakota kinanga na lingumba na sikasikawa moyi lisusu te esoko mpe nalingi nenda koma kimbangisa ntango oyo bakoboma ngai pamba te nasi na préparé 35 autres grands marabouts bato wana soko baoke te ngai nakumi kimbangise nakuumila même 2 secondes te nakufi yango wana papa limbisa ngai pardon limbisa ngai libi kubanga na yo te nakoloba mpe sango na yo te nakomonisa mpe mpasi te papa pardon yango wana nde asengi nzila ete kende na ngai na nkamba nasengaki mpe helicoptere na général likulia ale apesi ngai yango na nkamba te mpe ye toke na nkamba tokomi na kilongo mwanye te ntango abima lube nzambi muntu mwindu mawa pana ne tukana kokuluka biloko ya ndenge na ndenge ngai grand marabout awana kisasa muntu boyo yibie ngana yibie sokoto kamati misuni ube mukua pamba tena kati na musuni nde mikuwa mizali to bumbi yango awa ezali symbole batu na makanisi ya mabe bazali kuyiba kantina te kasi to bimoni ende tuzali na mayele nzambe tata nkoli yesu biso esikoyo ekozala centre na 56 tokotunga ndako ya nzambe na nkamba tokosala kilongo nakende okamata nzoto ya papa nazongisa yango na nkamba alors soki ndako wana esili tokotunga kilongo wana eye munene tokangisi na ndako na nzambe wana biro na ngai ekozala na nkamba Kongo Kinshasa esika Yerusalemu ya sika ezali soki totale tokomona mpe mai ya mapamboli ezalaki mpe na bayuda soki totale na Jean chapitre 2 verset 1 jusqu'à 9 okomona makambo wana epuis ezalaki mpe ndako ya bakonzi biso mpe ndako ya bakonzi yango wana temple mausolée ezala ba Yerusalemu ya kala Abraham na mwasi na ye bazalaki bafundamaki esika moko kimyoyo bojali koluka ejali nanga ikimbaku masobo jali na yango posa ejali seranga mosusu toyi kosamba na lopole lopole 13 awa na lopole 13 na ndako ya tata makapi na 56 papa ayaki kuna ntango ateyi biso esika oyo ekozala centre na 56 tokotunga ndako ya nzambe na nkamba tokosala kilongo nakende okamata nzoto ya papa nazongisa yango na nkamba alors soki ndako wana esili tokotunga kilongo wana eye munene tokangisi na ndako na nzambe wana biro na ngai ekozala na nkamba ngai nakotika bino nakenda kuzonga na likolo nakosala 6 mois na lati nzoto mosusu ntango nakuzonga moto moko asali mabe akokoma penepene ngai te wana nakumi na nzoto mosusu alors nde ntango wana nakopona banganga boyo bakozana ngai na nkamba
nde bango mosala kosambela kaka tokotonga ndako ya bakonzi mokili mobimba baafrika yoso bakoya kozwa mibeko na nkamba mibeko ekotambwisa mokili oyo mibeko ya kimbangu mibeko ekotambwisa mokili oyo mibeko ya kimbangu Afrika Amerika Asia Europa Oceania boyokanga ofongola matoi boyokanga loba na ngai kimbangu kyangani bana boyokanga Afrika Amerika Asia Europa Oceania boyokanga ofongola matoi boyokanga loba na ngai kimbangu kyangani bana boyokanga bakulala na ndako wana tokozunga lekola na Bible ya Ancien Testament na Mose nzambe alobi ezali lisusu te président akoloba lisusu te tokozunga lekola ntango na kala nzambe alobi bakoya kozwa mibeko kuna bapesi bango mibeko oyo bakoya kosakola na mokili mobimba alors na ntango wana bokonzi yoso tokotelemisa drapeau na biso bokonzi yoso ekozala na maboko na biso nde mokolo yango ateyaki biso makambo oyo okoyeba pepe ezalaki sanza nini ezalaki na sanza ya 8 mois na août mais date nde na ezali na mokanda moko août 56 alors papa ntango ayebisi biso makambo oyo ndenge bana basi bakozwa molimo awa bakende kokuya na nkamba te nkamba bapumbuki bake kokuya kuna na si ya drapeau wana ntango tokotelemisa yango Tambe lungwe kati na bino kena lebota mususu bango ne bakobimisa mbuma alisoki totali Royaume du Congo ekabone na mikili misato oya bayuda na ba province misato mebiso Royaume du Congo ekabone na mikili misato Congo Angola Congo Brazzaville Congo Kinshasa alors mena kati na ba Congo misato Congo moko ezale na Yerusalem ya sika donc Congo Kinshasa alors soki totali Congo Kinshasa esika Yerusalem ya sika ezali soki totale tokomona pe maya mapambole ezalaki pe na bayuda soki totale na Jean chapitre 2 verset 1 jusqu'à 9 okomona makambo wana et puis ezalaki pe ndako ya bakonzi biso pe ndako ya bakonzi yango wana temple mausolée ezala ba Yerusalem ya kala Abraham na mwasi na ye bazalaki bakundamaki esika moko Isaac na mwasi na ye José enani Yakob pe
na mwasi na ye bo biso pe kaka ndenge moko soki oye na nkamba omoni pe bilembo wana Pate tosala mosala totunga nkamba totunga yango lelo soko ke kuna yombo ko sepela mbula yango ebeta ndenge nini ozali na ye vraiment na isika moko kitoko ndako nanga pe na sina kangi ba porte ba fenêtre climatiseur ezala ko pesa biso mpiawa kasi mpona ni atali ya lubi nazali kolenga yo grand marabout za kolenga na tina na ngai kubanga te luba bon sikasika so kamati muswar wana o kamati bilungi 85 bilungi desine na muswar wana kamata poudre moko pakula ngona dikolo soko pakuli kamati malasi moko chi o moni ndako na yo nyonso ituni na mulinga wana tango kusila okomona na ilungi moko bakopesa yo 1 million kasi natali yo zali ndenge nazali ndenge nini kubanga te kamara lubaka naza koka yo soko de kamuni na mboni pardon de kamuni no bangi nini ni na yibaka te soko na yibaki nde yo ndo zana yo ndenge boye nde vraiment isalinga mawa na woki mawa pardon papa pardon kufunda ngai te na kufunda yo na papa te kubanga na yete papa zali awa ya solo azali papa benga bakamara ndo bayana bango ite lakisanga ndenge ko sala kambongo ndo mbongo na ngai zali ya mabe mikolo nyonso alalaki na ndako na ngai azalaki kolia mbongo na yete l'hôtel na mutafutaki nani atambu malomete moko asumbaki na mbongo na yete alibi na ngai yete pape mbongo wangu ezali ya mabe satra mutakupesaka soko tango na yiba nazalaki mwana moke na yibeke papa simoki mbango azali nde nakotaki na ngai na lingumba na sikasikawa moyen de société soko pe na lingi nda ko makimbangi setango oyo bakoboma ngai pamba te na sina préparé 35 autres grands marabouts batwana soko ba okete ngana kumi kimbangise na kuumila même 2 secondes te na kufi yangwana papa limbisa ngai pardon limbisa ngai na libi kubanga na yote na koloba pesa ngona yote na kumoni sa bien pasite papa pardon yangwana nde asengi nzilete kende na ngai na nkamba na senga ke pe helicopter na general likulia ale apesi ngai yango na kamba te pe toke na nkamba to komi na kilongo mwanyete ntangwa bima lube nzambi muntu muindu mawa pana neto kana kokumuka biloko ya ndenge na ndenge ngai grama rabu awana kisasa muntu boyo yibie ngana yibe malamu apesa ke ngai tata na ye na mama na ye bakufaki mokolo moko pour 1,500,000 francs belges mais biso batu mwindu tuzali zoba tata wana sekaseka soko natalie malgré tout na mbongo soko natalie na libe mawa apesa ki tata na ye na mama na ye bakufaki mokolo moko pana nini azalaki na nyongo papa te azali mutu munene azalaki na nyongo ya 1,500,000 francs belges apesa ki mama na ye na tata na ye bakufelaki pamba te pona na kati ya ndako na bango bazalaki na eloko moko ya gaz yango ne bombaki bango bakoko na bango mibale bazali kukufa or ke ye mwana mutapesa ki bango yango izali soko izali te kilongo izali soko izali te iya tiki ndako na ya kitoko ya kuvandela yawa yo uzali nani ba yekuluka yo muntu mwendo mawa kubusa na te nzila yango izala kami balete esika wana moko kaka
yo mwana tende ozali mutu soko nanga nini okoleka ndenge nini nini ye tata Simon Kimbangu soko asekwaki mpwana nini akendaki na njutu na yete kukamwa na ba question ya ndenge wana. Papa Simon Kimbangu vivant akukake kukamata musuni na ye akei na yango esika ye alingi okenda kutala ye na boloko na ye azali kaka bakangi ye esika mususu na musuni na ye na ilungi na ye ekuna na asika na ye azali kaka sima na kusekwa na ye akamati musuni akei kumilakisa na sika na baoyo bazalaka na ye elongo. Donc lelo sokoto kamati misuni ube mukua pamate na kati na musuni nde mikuwa mizali tobumbi yango awa ezali symbole batu na makanisi ya mabe bazali kuyiba kantina te kasi tobimoni ende tozali na mayele nzambe ta Tosepela